Botika biloko wana, baliaki mbongo, baliaki. Mais bolie nde mbongo ya moke. Bolie mbongo ya moke. Mais biso Tshisekedi azalaki biso na conférence nationale souveraine. Abi nayoki bazozwa mbongo. Ezalaki challenge entre Tshisekedi na papa Kanza. Alobi ke nayoki ke bazo bapesa bino mbongo po voter Kanza. Bozwa mbongo mpe bovote ye te. Est-ce que bavotaki Kanza? Bavotaki Kanza te. Mbongo etambulaki na kati ya conférence nationale souveraine. Bato bazwi badame, mais bavote te. Toyokaka sango ba député basalaki mwa avant ba candidat banani ba député provinciaux basalaki réunion avant. Oh non, nga nazwaki l'arme, bozwa l'arme wana bozongisela yango bango. Ah, UDPS azwi pouvoir 3 mois yango. Bambongo yango bakozongiselaka bino boliaki bakozwa yango wapi? Et puis mbongo ozwi lundi, ndenge ni mardi faut esila. Ata yo moko. Biso olingi toyoka boya. Si les 30 000 bapesa ye nga, nasalaki kaka ba dépense ya 3 000. Natika na 27 000. Bobakisela nga 3 000 ezozwa mbongo ya bato. Mais oh non, mbongo bapesa ye nga nalamaki bino bozongisa. Ah, papa na nga, oza vraiment pire koko ya Yuda. Vie atunu vie, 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 vie ayebi ke po azwi te. Soki neti vie nde abetaki cope ne wana vie azwaki. Vie alingo makambo azoloba wana. Mais sikoyo alobi yango ozotombotekeseke na présidence perde ezalaki nani? Félix Tshisekedi. Kokreninga problème na vie na nga te. Vie atundu na otalo na miso soki neti ozwaki makambo ozoloba wana français makasi wana ozolobela wana ongolobela biso yango soki neti vie batundu azwaki sénateur azwaki yango banini non sadi nde tozali eza problème ya baintérêt oyo bato ya UDPS bamanifeste yango mpe vie atundu azosala. Fayulu zonga tika bebina bina luka mpe eside yebana mpo eside eza kaka na Kasavu. Na Kasangulu namoni eside te. Alors ntango azotambulaka na nzoto fala tia nde baparti politique na ye afandisaka fandisaka yango. Kasangulu eside eza te. Mwana mai zonga yaka awa organiser opposition, zala leader opposition. Lelo leader opposition aza te. Félix Tshisekedi aza na pouvoir. Madame nazokamwa makasi bato mosusu baza ba 126 mois bafutaka ye te. Siko 125e pourquoi okataki mosala te? Moni ozali ka 126 mpo na koloba bongo 124e mpo na okataki mosala te. Donc voilà un peu le problème toi nango to accompagner chef de l'État. Mais toutefois chef de l'État pas sur la erreur. Toloba yango. Parce que bato bakanisi neti nga mosusu, ah, azoluka mosala, naoluka mosala te. Eh, naoluka nga boulot te. Po nga napesa bato misala. Nayebi ke chef de l'État pas kosala ba erreur. Ba erreur ebandi. Réunion institutionnelle osalaki wana na kati ya constitution eza te. Eza nango te. Donc chef de l'État a violé constitution. Abandi za ko violer. Abandi o violer. Abandi. Aïe aïe. Chef d'État abiki on a suspendre calendrier. O suspendre calendrier ou bien suspendre l'élection. Mutu agéraka ba élection ezali CENI. Na benga so ba excellence, na benga ba vieux. Donc vieux Tambwe Mwamba alobi ke pembeni école diomi aleka te. Siko vieux na otuna vieux Tambwe. Siko na écodim. Aleka pe so na écodim te. Po écodim pe za ba jeune. Nazo kele mawa parce que bayebisaki papa alobaki le peuple d'abord. Bazoyebisa mawa mais papa ayebisaki te kozwa moyen wapi. Bazoyebisa donc makambo ebele bazoyebisa mbala moko mwana mai akomi kozala neti moi un peu dépassé. Mais na osenga pe pa na prometaka prometaka bato suke. Abanda ko travailler. Il a tellement trop tendance à promettre bato. C'est comme si akomi na bateau magique moko alingi résoudre problème bato nyonso. Lelo yango moni bato mosusu akomi ni komba chambre komi yo Félix azaka gynécologue te. Azaka pe kumukanga te. Donc ça dit so na problème akuta na gynécologue, kuta na kumukanga, vi azaka côté ya ngaba okikuta na ye. Mais oyo ekomi likambo nyonso eza biloko ekokaki te na palais Félix likambo. C'est comme si ba conflit na bino ya 1960 olingi résoudre yango lelo. Non. Donc tout ça eza ba promesse oyo opesa. Et voilà, fidèle internaute, encore une fois de plus, merci d'être branché, d'être connecté pour nous suivre. Merci à vous parce que vous êtes nombreux. Alors bonjour et bienvenue dans votre émission et pourquoi pas dans votre site Bongania Media. Moi c'est Yasmine Goloba, je suis toujours là pour vous, fidèles internautes, avec nous, faites ensemble avec vous, on essaie un peu de parler de l'actualité, comme toujours, qui domine au sein de notre pays et pourquoi pas ici, à Kinshasa, la capitale miroir de la RDC. Alors, c'est vrai que l'actualité est belle, politique, culturelle, elle est vraiment belle, belle. Mais tourmeka ko tirer un peu ndambu ko beta na invité na biso oyo toyambi lelo, Maître Loulou, Maître Loulou azala toujours wana pona tomeka un peu ko partager ba idée, ameka un peu ko ko fongola biso na oyo toyebaki te, na oyo aza nango connaissance, tomeka ko partager ensemble na ye bongo bino pe boyeba ndenge mboka na biso eza kotambola. Alors je le reçois déjà. Bonjour Maître Loulou. Oui, bonjour Yasmine et puis bonjour na ba Téléspectateur, internaute na bino nyonso oyo bapesaka confiance na chaîne na bino. Ça va sinon? Par la grâce de Dieu, ça va. D'accord. C'est vrai que tout le monde a kala, tout comme na gouvernement, fait na gouvernement mais na président ya sika, ba makambo ebele, ebele ebele, mais soki toye vraiment vers yo lelo, tomeka un peu kobeta actualité oyo eza kodominer na sein ya mboka. Actualité ya basénateur, toyebi, c'est vrai que toza na posa ya gouvernement ya sika, toza na posa tokende malembe, élection ya basénateur, ya bagouverneur et tout, mais ya basénateur yango na ko bavote bango na nungunungu ekoti, donc monaka tension eza lisusu malamu te. Qu'est-ce que tu peux dire déjà na makambo wana avant tokóma na ndenge bazwi suspension? Mais quand même tobanda nanu, élection ya basénateur esali trouble mpo na nini? Bon, soki tozalaki vraiment prudent, ezala malamu ke ntango procureur général près ya cour ya cassation abwakaki lettre na ye wana ya kosenga même bayeba kosuspendre provisoirement d'abord teni ya baélection, mbele toyavançaki, mbele tozwi baelema ebele. Mais malheureusement azalaki mal compris e baboyaki souci na ye e tosali baélection. Lelo tomoni ke baélection ebimi ma ya kotriche. Donc oyo ata aveugle akomona ke batriche, oyo ata baba kosala biso basine aoyesa biso ke tricherie ezalaki, parce qu'on peut pas comprendre, dans une maison, yo oza na famille na yo, famille famille Ngoloba. Donc nde oza wana, nga na gagné yo na kati ya famille na yo, ezalaka te, ezalaka te, vraiment ezalaka te. C'est que yo faut kamwa bandeko na nga, bacousin boza wapi? Donc voilà, yango tolobi ke ebimi suspect. Boponi adversaire na bino, ye nde abimi et puis abeti tolo. Ngai lelo naosepela, to FCC bazobeta tolo ke tozwi 90. Donc c'est que bazozwa 90 na ya bino na ya bango, basangisi bazwi 90. Yango tolobi ke eza vraiment makasi. Mais ezalaki malamu tolanda procureur ntango alobaki la fois passée, parce que ye moto azali na baélément baenquête, il a fallu tolanda ye. Mais malheureusement tosali yango ntango makambo esi emonani et puis tolingi kozonga na nsima, tobengaka rétropédalage, esimba su te parce que esi revese déjà. Mais ntango lelo bato bazoloba koto corruption, bacorrompre badéputé ya UDPS et tout, Peter Kazadi bazotyela na motu mosusu aleki boye, nga babili soki nani, nga navotaki na nga tel, mais bango basali boye, balie 60 000 basali. Est ce que bamakambo wana mekolandela yango mwa peut-être na ndenge na yo oyoki mwa déjà ke corruption mo ezalaki surtout mpona bato ya UDPS? Non, bazalaki 12 députés. So boza 12 députés provinciaux, so bozwi 3 3 3, boza na 4 sénateurs. Bobayebisa biso, bino 12, boyeli biso combien de sénateurs? Alors bino olingi tosala corruption ndeni? Toloba ngo ezali corruption te, ça va, ezali corruption, ezali kasi nini? Voilà, donc c'est à dire borevese. Bato mosusu bayebisi biso ke oh non, bakokanga au regard article 105 107, bakokanga député moko te oyo akovote mpo na opinion na ye, mpo na vote na ye. Mais la loi n'a pas dit que soki député asali mabe na nzela, bakanga ye te. Non, loi elobi te ke soki député aza corrompu, bakanga ye te. Non, ya na procédure oyo bakangaka député, bakolever nanu immunité na ye. Ok, mais balobi te ke député bakokangaka ye te na makambo nyonso. Non, lié na fonction na ye, aza député, apesi opinion na ye, aza député, apesi vote na ye, bakokanga ye te. Mais bavote mosusu ezali, faut totuna epesamaki ndenge nini. Soki neti ekomi ke eza obtenu grâce ya infraction, madame, moi je crois peut-être il faut comprendre que moto na moto faut répondre. Baza 12, babi ke 3 kaka bavotaki, bango 12 babi ke 3 voix wana eza ya bango. Ata bino moko, mathématique ezoloba nini? 12 so bavote bango to 12, motu moko, motu wana akozala na combien de voix? 12. Nde nini bobimi kaka 3, boza 12? Botika biloko wana. Baliaki mbongo, baliaki, mais bolie nde mbongo ya moke, bolie mbongo ya moke. Mais biso Tshisekedi azalaki biso na Conférence nationale souveraine, abi nayoki bazozwa mbongo. Ezalaki challenge entre Tshisekedi na papa Kanza. Alobi ke nayoki ke bapesa bino mbongo mpo vote Kanza, bozwa mbongo mpe bovote ye te. Est ce que bavotaki Kanza? Bavotaki Kanza te. Mbongo etambulaki na kati ya Conférence nationale souveraine, bato bazwi badame, mais bavote te. Toyokaka sango badéputé basalaki mwa avant bacandidat banani, badéputé provinciaux basalaki réunion avant. Oh non, nga nazwaki l'argent, bozwa l'argent wana, bozongisela yango bango. Ah, UDPS azwi pouvoir 3 mois yango, bambongo yango bakozongiselaka bino boliaki, bakozwa yango wapi? Et puis mbongo ozwi lundi, ndenge ni mardi faut esila? Ata yo moko, biso olingi toyoka boya. Si les 30 000 apesa ye, nga nasalaki kaka badépense ya 3 000, natika na 27 000, bobakisa nga 3 000, ezozwa mbongo ya bato. Mais ono mbongo bapesa ye, nga nalamaki bino kozongisa. Ah, papa na nga, oza vraiment pire koko ya Yuda. Singa nde faut ezwa yo. Donc c'est-à-dire nakopesa kaka singa oko mibuma. Sikoyo tolali mpe tolamuki, UDPS etomboki, esali ifo, esali oyo ifo esala. Mbala moko le président Félix a suspendre installation ya basénateur, a suspendre élection ya gouverneur et puis asali fait enquête moko ebandi mpona bacorrompu na bacorrupteur. Sikoyo toloba nano, président Félix asali bongo mpona kocalmer base si ndenge aza wana, azobanga kaka base, to asali bongo mpe ke ye moko avandi mpenza, amoni ke non, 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 ezalaki truqué? Bon, ata alobi non, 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 ezalaki trucage, il faut utiliser baservice oyo eza mise à sa disposition, parce que le chef d'État en tant que chef de l'exécutif, c'est lui le patron ya exécutif. Il a le ministère ya Justice na maboko na ye. Or toyebi ministère ya Justice apesaka injonction epa procureur de faire ou de ne pas faire. Il a fallu aleka na nsima ya ministère ya Justice ya koyebisa ye ke bodiligenter baenquête ou bien soit nde ezalaka na poto, opesi kaka bamédia. Média esalaka mosala na poto. Poto wana média esalaka mosala. Bopesi kaka mwa ouverture na média moko pro bino, bosala baenquête neti RFI, bafongoleli bino baenquête, balandi baenquête, ekomi bapesaki yo mbongo place boye, preuve yango oyo. C'est-à-dire bokocomprendre ke yo angani président te, mais baservice no esali, obi ke non, je ne suis pas mes services, baconstate yango, batraduire bino, bokende osamba, basanctionne mpe bango, bacondamne bango. Yo obika ngai ya bato te. Mais awa na Congo, motu nyonso alingaka kosala likambo, bamonaka ye moto asala na niveau na Russie, bakanga opposant moko boye. Mais so otuni Poutine o mpo na nini opposant wana aza na kasho, abi ngai te, justice. Mais awa olanda makambo Diomi Ndongala, vie ntambo abeta yango tolo nde ye moto aza na fongola, fo akende bimisa. Oui, yo moto aza na fongola, mais biloko mosusu ozolakisa yango neti yo te, sans sentiment, ozosala yango ke oui, eza mosala, botika. Oui, ozomona. Donc voilà pourquoi tata bato ya mokolo ndenge wana obenga ye délinquant sexuel. Ozokomona biloko yango mike mike. Donc biloko mosusu fo toyeba kopese bamo. Tozali apo toyeba kopese bamo po epermettre biso ke tension ezala te. Nga nakopermettre te nake na télévision na bamo moko boye oyo ekoblesse yo na famille na yo. Non, nakoki koutiliser yango te. Mais place ya ndenge wana, sikoyo bozokende mosika pour rien. Mwana mai Tshisekedi faut comprendre ke aza sous président ya UDPS te, oza président de la République. Alors so balingi kotunaka yo, olobi nini mpo na mboka? Yo olobi nini? Mandat fo ezala un siècle. 5 ans eza moke, faut un siècle. Sikoyo na acte asali, asali malamu to mabe? Na ndenge asuspendre nga, asali malamu to mabe? Mais il faut alebisa biso asuspendre. Non, le chef d'État a prêté serment, asimbaki constitution. Nga alingi afongola constitution wana, ayebisa nga place nini atire force wana ya kosuspendre calendrier. Il faut alakisa nga yango. Bon, nga nazozela nde natanga yango. Biso tozalaka bato oyo, naza moto ya opposition, na moto ya pouvoir te, na moto oyo alingaka koyeba vérité. Mais lui, il est garant du pouvoir, asali bon. Non, au regard de l'article 69, le chef de l'État babiki azali garant, azali koveiller na bon fonctionnement ya bainstitution. Veiller na bon fonctionnement yango banini? So omoni dérapage mo esalama na institution moko, yo ozala obligé ya kosala nini? Ya koya koapporter loboko na yo en tant que garant. Mais oza te wana ke likambo esalami, bato bazali accusé neti na corruption na sens ya ndenge wana, osuspendre barésultat eza bango, ça peut aller jusqu'au départ. Non, kolobaki ya contestation na gauche, alors tokende mpe kotala mpe baélection wana kuna. Kasi André Alain Atundu père alobi ke il faut tozongela mpe élection présidentielle mosusu, perdant moko. Vie Atundu, vie ayebi ke mpo azwi te. So neti vie nde abetaki cope ne wana, vie azwaki, vie alingo makambo azoloba wana. Mais sikoyo alobi yango, tomoni na présidence perdant ezalaki nani? Félix Tshisekedi. Kokreninga bapomi na vie na nga te. Vie Atundu na otalo na miso, so neti ozwaki makambo ozoloba wana, français makasi wana ozolobela wana, ongolobela biso yango. So neti vie batundu azwaki, sénateur azwaki yango banini? Non, sadi nde tozali, eza problème ya baintérêt oyo bato ya UDPS bamanifeste yango mpe. Vie Atundu azosala intérêt na ye. Kotouche ntina élection présidentielle nde mabe. Bamo tokomona baseke président batiaki ye wana, azalaki ne perdant. Il est responsable, oui, certes il est responsable. Dans un grand parti politique, akotenir balangage wana. Voilà. Mais bocomprendre ke eza nkanda mpe aza na kanda, eza mbongo moko alobi bazongisa mbongo na bango ya campagne. Kosala bacampagne na Sénat mpo obima sénateur eza grave te. Dépense makasi ezaka bafoto no otia na bapapier, puisque espace na yo mpona kosala campagne ya moke, sale wana kaka na kati ya sale wana okozwa ata deux photo otie na ngambu, koto deux photo mosusu na tie na ngambu, obandi koloba député provincial so akoti. Te, mbongo ya corruption nde badepense yango. Awana Kambanga ayozela bango. Kabanga biboke etika badossier pana ye Kabanga, c'est-à-dire procureur oyo nyonso ayebi apesa ye mbongo, me bavote te, kende koyebisa yango Kabange. Comme ça bino mibale bozala oyebi kopa teka diamba ti natekeli yo diamba, ofuti nga mbongo te, na ye funda yo oyo ofunda ya simi po ande oyo natekelaki ye diamba. Ngai na tozala kasio moko. Nga na donc nde baza na procureur aosela bino. Sikoyo yo, sikoyo na ndenge oyebi mibeko, peine na bango ekozala nini na bacorrompu, na bacorrupteur? Bon, peine na bango ezala peine moko makasi. Tozela. Ah bon? D'abord soni ozala makasi. Biso osenga epa na bango nde bazalaka susu, bazala bazala déçu na badroit na bango. C'est-à-dire 5 ans bapesa so bacandidature te. Premier peine nazopropose yango wana, même 10 ans, parce que toyebi ke bopesi corruption na bino na angle wana. Alors 10 ans, 20 ans, bapesa so bacandidature te, comme ça ezala ndenge wana bien. Maître Loulou, tout à l'heure otolobela biso makambo oyo ya Diomi Ndongala. C'est vrai que bon, mais est-ce que Diomi Ndongala na nde toyokaki, est-ce qu'il faut amériter mpenza grâce wana, grâce ke ye pa bima? Non, Diomi Ndongala aza na besoin ya grâce te. Tolobaki yango la fois passée. Diomi Ndongala aza na besoin ya procédure ya justice. Elobi qu'il faut ye abénéficier na liberté conditionnelle. Na liberté. Et voilà, donc liberté conditionnelle akozwa yango. Vieux Alexis, mpona benga yango so baexcellence, benga yango kaka bavieux. Vieux Alexis alobi ke kala mingi te, dans 2 jours azolibere ye. Donc akozwa na ye yango. So azwaki grâce te, pourquoi? Parce que nous avons dans le monde baorganisme, balobbying oyo ezali koprotéger bana mike. Or, il y a qui accusé, faux ou vrai, on ne sait pas. C'est les dossiers, moi j'ai pas de pièces à dossier. Azaki accusé pour un viol sur mineur. Alors, ce qui est là, que président ya mboka na biso a gracié mutu asalaki infraction ya vol sur mineur, ça peut aussi se retourner contre biso autrement. Yango wana peut-être na angle alobaki non, ya bénéficier droit oyo loi alobi ke moto apurge peine na ye mpona un temps, aza na droit kosenga liberté conditionnelle soki comportement na ye eza nango bien, soki afani na ye avec des conditions. Babi conditionnel, c'est-à-dire awa kotouche te, awa okende te. Okoma Mais te. Vieux nde vieux Alexis nde alobi trop. Vieux Alexis nalandi alobi trop, akomi pembeni na école te. So soki vieux nde afanda na pembeni na école, alongwa. Donc tokotalaka makambo yango ndenge ezali. Vieux abi donc pembeni na école, vieux aleka te. Siko pembeni ekodi mpe aleka te. Kanda. Ekodi mpe ezaka bana. Kanda sikoyo ya papa moto azoloba to Te, vieux moto alobi, vieux na biso, nakobenga so baexcellence, nakobenga ngo kaka bavieux. Donc vieux Tambwe Mwamba alobi ke pembeni école Diomi aleka te. Sikoyo vieux na otuna, vieux Tambwe, sikoyo na ekodime aleka mpe so na ekodime te, po ekodime mpe ozala bajeune. Donc ce que vieux ake kopesa, anyati trop. Vieux Tambwe ozoniata makasi nde eza neti bien te. Otomona neti eza mwa acharnement. Eza mwa acharnement. Maître Loulou, affaire Koffi Olomide na justice française, toyebi ndenge banda kokende mpe na ndenge ekomi lelo. Tokoloba Koffi Olomide, il a été acquitté. Selon yo, est-ce que omekaka ata de loin kolandela mwa dossier yango, koyeba ezalaki nini? Est-ce que bakoki koacquitter ye ou bien eloko moko esalamaki? Mais na ndenge ya justice française mpe eloko nini eki sosala? Bon, nga so nazinga en tant que professionnel à droite, en tant que leader d'opinion, na libre naloba. Naza bien ke naza député te, puisque député babiki na opinion na ye, baolandela ye te. Biso toyaka toujours exposé na baopinion na biso. Tikaka na mameka koloba, madame. Chance ya baaccusé, ya banani, ya baplaignant, ezaki bafundi na France. So bafundaki na RDC, bapays mosusu, ezozala nango mpoma grave te. Les gens doivent comprendre pourquoi est-ce que lelo oyo tokomi koinstituer que rapport sexuel epa na mwana mwasi oyo azali moins de 18 ans ezala constitué comme étant viol. Parce que nous avons vu des atrocités na niveau est. Bavioleur ya est bamitia mabe, bamaster violeur ya est bamitia mabe. Ozoviole mwana mwasi, osisi koviole mwana mwasi, ozwi munduki, okotie na vagin na ye. Ça, c'est pas normal. Ozoviole mwana ya 3 mois, plaisir nini oza nango? Ozalaka ndoki bien nini? Or koviole, ah, oviole, onatindi bino te, mais batali babike, ah, aza na raison. Côté oyo vraiment motu moto akokweya. Mais ozoviole mwana ya 3 mois, ozoviole mwana kokwya mokolo wana, sentiment nini olingi ozwa? Donc tolobi ke viol échangé. Alors renfort ya loi wana esali ke ese répercuté kota ouest oyo esali lelo ke bato mingi bakomi exposé. Mama Yasmine, so toyebi, tozala logique, bato ebele bakota prison parce que bafille mosusu bapesa baage na bango te. Omona fille mosusu tala patapouf, mais omona boye mosusu 13 ans, bafille mosusu mokwede, omona mwana 57 ans. Donc tout ça ezoposer déjà problème ya appréciation. Ozo comprendre par rapport à cas ya Koffi? Voilà. Bafille wana bazwi bango na ndako te. Moi, j'ai déjà trouvé des dossiers oyo omoni bakangi client na nga sur viol. Oyetala fille yango baviole, biloko matoi ti na kati ya biso, lolemo moto etondi na biloko ya matoi. Bon, bien que loi eza claire, loi elobi boye, quelle que soit apparence ya mwana mwasi. Eza kaka viol. Yango toyebi ke viol ekomi mpe défini autrement. Ozo comprendre nga? Choix eza te. Bafille wana baza badanseuse na ye. Kolongwa epa na bino, obinaka na pa Kofi na kobatama te. Seke papa na bino ayebi obinaka kuna, mère na bino ayebi obinaka kuna. Makambo oza komona, omoni yango kaka lelo te, obandi komona yango banda kala. Peut-être cope esili, balongoli yo, okoki kofunda. Eza kaka système kaka ya vie ya Tundu. Ozwi te, vie ya Tundu akefunda. Voilà. Maître Loulou, ampleur ya makambo ndenge ezalelaki na ndenge esileli, omoni teke esali mwa ndenge misusu. Kuna eza na justice. Non, kuna justice ezalaka, eza neti biso te. Vous jugez les gens par rapport à avoir na ye mpo bolia ye, mpo te ezala ndenge wana te. Balobi ke baaccusation oyo ezali ko oyo ezalaki vraiment epusaki bango bakende. Ozo comprendre? Ozo comprendre? Bateni aussi compte ya deux parties. Viol akala obi ezali ndenge nasi bato viol akala yala nini oyo fio na baviole fio ako kotambola te, bamemi mpe na hôpital na civière. Viol ya lelo eza su viol ya lelo te. Mwasi liboso, mobali na nsima. Ayo te oviole nga, yo okomi liboso kuna ndenge nini? Moto aviole aza na nsima. Donc voilà, madame, nango nabi ke non. Donc je parle en tant qu'un leader d'opinion, pas en tant qu'un juriste. En tant qu'un juriste, je suis obligé nazala bloqué na droit oyo elobi ke toute relation sexuelle na fille oyo azali na moins de 18 ans eza koconstitue viol, et relation sexuelle epa fille oyo eza na consentement te eza viol, rapport sexuel epa na kizengi eza viol, rapport sexuel na force eza viol. Donc wana loi elobi yango. Loi epesi biso temps ya kos'échapper te, sauf ke na cas oyo totopesa so ya Kofi, bafille oyo baviolaki bango, oyo baviolaki bango, baviolaki bango mokolo moko te, baviolanaka chaque jour. Mais cope esili nde makambo nyonso ebimi. Sinon soki cope esilaki nango te, tili oyo bazalaka na bango kaka bazalaka so balebi bazalaki. Oh non, nde na oviolaka oyo boye, ekoma chef ya badanseuse, ti lelo baza na ye kaka. Donc yango na baviole na bino ekomo changer face. Voilà. Bato beye baza na prison wana, bavivaka bien na chéri na ye, baboyani. O nazalaka na 12 ans. Oh, yo 12 ans, oboti bana 17. Donc, tout ça mpona kokanisa kaka mutu. Soko so magistrat amoni dossier ndenge wana, mokama te, nanu okoti nanu prison o liberté conditionnelle, oyo te eza kaka viol aya bona boye. Donc yango nabi ke cope ekoma nango kaka shida, shida ekoma shida. Voilà, madame. Maître Loulou, tokoma okoma na biso na suka, mais soki nakolukaka oyebela moko suka. Maître Loulou, komona ndenge président apesaki 100 jours na ye, programme na ye ya 100 jours, na nde bamakambo ezokende, bagrève par-ci par-là, ntina baprivé, banzela mpe tomoni ke banzela mosusu vraiment ezotongama mpe na rapidité, nini okoloba na président na mwa mikolo oyo asali? Ezokende dans le bon ou Nazokende mawa makasi parce que bapromesse électorale na ye yango bazocoincele yango. Nazokende mawa parce que bayebisaki papa, alobaki le peuple d'abord. Bazoyebisa mawa, mais papa ayebisaki te kozwa moyen wapi. Bazoyebisa donc makambo ebele, bazoyebisa mbala moko. Mwana mai akomi kozala neti mwa un peu dépassé. Là je comprends président. Babi papa alobaki le peuple d'abord, fo boyebisa mpe ye papa alobaki le peuple d'abord, tala na coffre atikelaki yo to tala na coffre bakotikela yo. Donc mwana mai aza na difficulté makasi. Lelo ekomi motu to aza na problème, ekomi na mwasi na ye atala likambo oyo, na ye moko atala likambo oyo. Mais aussi longtemps aye kaka mikolo ayebisi bino dans les 100 jours, voilà liko na kosala. Bokoli koluka kokanga nde bazwa bato bakokonte kaka 100 jours ya bato mosusu bazosala kaka kala nde batalaka 100 jours ekoka mpo bazala na makambo ya koloba te, bazala na kaka likambo ya koloba. Mais toutefois volonté eza, toluka sikoyo bamoyen et aussi to accompagner ye. Voilà likambo na kosenga epai na ye nde yango wana. Mais na kosenga mpe epai na aprometaka bato su te, abanda kotravailler. Il a tellement trop tendance à promettre bato, c'est comme si akomi na bateau magique moko, alingi arésoudre problème bato nyonso. Lelo yango moni bato mosusu akomi likambo ya chambre, komi yo Félix azalaka gynécologue te. Aza mpe kumukanga te. Donc ça dit so na problème, akutana na gynécologue, kutana na kumukanga vi azalaka kote ya ngaba, oki kutana na ye. Mais oyo ekomi likambo nyonso eza ya biloko ekokaki te na palais. Félicitation, likambo c'est comme si baconflit na bino nyonso ya 1960 olingi arésoudre yango lelo. Non, donc tout ça eza bapromesse oyo opesaki bato. Apesi bato 100 jours, alobi te ke 100 jours akobongisa Congo. Alobi ke abandi mosala na ye, akosala par 100 jours, eza ba œuvre ya mike mike ekopermettre bato bamonaka même ke azosala. Nous devons l'accompagner, faut to accompagner. Voilà ce que moi je demande. Yango moni barevendication mosusu ekomi par-ci par-là. Madame, nazokamwa makasi, bato mosusu baza ba 126 mois bafutaka ye te. Sikoyo 125e, pourquoi okataki mosala te? Omoni ozali ka 126 mpo ona koloba bongo 124e mpona okataki mosala te. Donc voilà un peu le problème. Toa nango to accompagner chef de l'État, mais toutefois chef de l'État pasosala baerreur, toloba yango, parce que bato bakanisi neti nga mosu azoluka mosala, naoluka mosala te. Eh, naoluka nga boulot te mpo nga napesaka bato misala. Nayebi ke chef d'état mpe abini kosala baerreur. Baerreur ebandi réunion institutionnelle osalaki wana na kati ya constitution eza te, eza nango te. Donc chef de l'état azoviole constitution. Abandi za koviole. Abandi oviole. Abandi. Chef d'état abiki oyo na suspendre calendrier, osuspendre calendrier bien, suspendre baélection. Moto agéraka baélection ezali CENI. Alors fallait souvent soza na besoin, ah, tani bana mai baosala liboso, bana mwa institution batiki nango nanga. Ah, ezali nde wana ozo comprendre, bana mwa injonction bakolekisa na CENI, batikeli yango nanga. Nanga abimisi yango, ebimi ondire nanga nde nanga moto alobi yango, nzoka nanga bato te. Yango bomoni ke nanga na Mende balobaka baloba moko. Jamais Mende acontredisa nanga. Oyo nyonso nanga aza koloba, Mende aza kodefendre yango kitoko. Enabaka no idée oyo etaki mpa na bango te. Lelo soki toreverse ke bozozwa idée ya bino, bozobenga CENI te. Ofo bobengaka nde CENI. Tala mwana mai, swa kopo oyo obimisa neti yo biso angani. Donc erreur nde chef d'état asali nde yango. Merci, maître Loulou. Nini okoloba banyonso tu bazolanda yo mpona journée? Fayulu nde azonga. Vie, tomoni badanse na yo ebimi, mais toala besoin nde ozozonga nde na Kini pour organiser opposition. Namoni nde boyambaki na poto, mais bana poto bino mpe bovotaka. Imagine sikoyo bavote na bino nde toadditionnaki na ya biso. Fayulu président, Fayulu yango ozala président, mais Fayulu faut azonga organiser opposition, parce que awa toza boye, opposition eza na la rue, opposition eza te. Moto akosa bino te, ata bato bamanifeste po basalaki wana, bato ya pouvoir bamanifeste. Nani distraction yango wana te. Bato basalaki mwa manifestation oyo bamonaki bavendredi na samedi, ya bato ya pouvoir. Eza moto akosa bino te ko baopposant te. Moto bayesa bino te, eza peuple te, eza peuple te, eza bato bazalaki dessus ya pouvoir wana, parti au pouvoir. Baza ensemble, FCC na CACH baza ensemble. Donc mo ensemble, faut bolongo nango kote, bopesa bango yango, bango nde baza ensemble. Alors sikoyo terrain etikali vide na oyo etali opposition, moto aza te. Sikoyo Fayulu, bato koconvaincre biso, ntango convaincre biso na kati, oso convaincre déjà. Maintenant banda koorganiser sikoyo structure ya opposition, hein, comme ça permettre bato tomona koyeba vérité mosusu eza ndenge nini. Ntango Félix akoloba i biso oke pa Fayulu, totuni Fayulu: yo olobi nini? Fayulu mpe alobi abi te, akosi te, mais alobi yango bien te, alobi bien. République ezala neti vélo oyo eza na deux, oyo eza na deux pneus, pneu ya liboso na pneu ya nsima. Mais nde toza boye, toyaka na pneu moko ezotambola, pouvoir. Opposition eza te. Or fallait opposition ezala mpona équilibre, mais équilibre eza te. Yango Fayulu, tika bibina bina, mwana mai, zonga, yaka awa, organiser opposition, zala leader opposition. Lelo leader opposition aza te. Félix Tshisekedi aza na pouvoir. Kabundu akabundu moto ya pouvoir, moto akosa bino te. Kiungu ye moko aza moto ya pouvoir. Mwana mai, mwana Moïse, tendance eza, mais eza mingimingi pouvoir, mpo ye mpe alinga opposition te. Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba atikani makambo wana, vi atika makambo wana. Atikeli yango ba Eve Bazaiba alors. Abloka Eve Bazaiba, parce que normalement fallait ezala Eve Bazaiba akende. Soki nea bazali neti nga, idée na nga, qu'est-ce que j'allais faire? Ntango Jean Pierre abimaki prison, fala ba Eve Bazaiba, yo kende, zala candidat président, ekozala kitoko makasi. Ekozala mwa équilibre ya kitoko, c'est-à-dire ekozala entre Fayulu na nani, na Félix. Félix. Eve alingi ozala na katikati. Po différence ya Fayulu na Félix eza 1 million, mais ya Eve na Félix, ya ekozala na Félix ezala 500 000. Ye moto azala na katikati, ekozala déjà poids. Mais mwana mai awuti prison, aye onga kaka, onga kaka nde basalaki na Ada Bombole, majorité na niveau ya assemblée provinciale MLC, mais batie Kimbuta, moto alekaki Kimbuta mpe afandi, anyokoli bango 12 ans. Yango mpe tomoni na bato ya UDPS bazongisi biso yango bis encore, majorité 12, bobimisi 0. Donc mpona koloba tout simplement ke bapoliticien na biso bazoyeba baplace bango bazalaka te. Fayulu, zonga, tika bebina bina. Ah, luka mpe ECiDé eyebana, mpo ECiDé eza kaka na Kasavu, na Kasangulu namoni ECiDé te. Alors ntango azotambolaka na nzoto, fala tia nde baparti politique na ye, afandisaka fandisaka yango. Kasangulu ECiDé eza te. Bon, bino batunaka bino question te, natuna ata cameraman, ECiDé ngolakisa nini? Ah, ayebi te. Donc voilà, merci. Voilà, Maître Loulou. Merci, Toyambaki, Maître Loulou. Ensemble, Tomeka un peu que parler. En tout cas, na actualité, oyo eza dominer na mboka na biso. En tout cas, merci na ye pour la disponibilité à ton na ye. Merci à Dimitri Bongania qui était à la prise de vue na montage en même temps. Merci d'être branché. Na Bongania Média, nous serons toujours là pour vous satisfaire, pour vous faire plaisir. Entre-temps, restez branchés ici et Portez-vous bien. On se retrouve très prochainement.